Mai kitoko. Tala ndenge Nzambe akela mokili eh. Mai kitoko penza. Mai l'eau c'est la vie eh. Botala kuna nyoso kaka mai. Mai. Nasengi na bino kaka bandeko wa ngai oyo ya bino mama Harriet Kilumbu Shembo. Nasengi na bino bokota kota na chaîne na nga Harriet Kilumbu Shembo. Bomi abonner, bokokuta masolo kitoko. Masolo ya vie, masolo ya ba vraie histoire, masolo ya kolamba, ya kobongisa loposo, nyonso bokota kota epa Arrête Kilumbu Shembo TV na chaîne ya YouTube bokokuta nga wana. Merci, merci na bo bakotaka deja basi ba mi abona. Nzambe apambola bino. Toza kaka toujours na likambo na mai. Nzambe akela mai kitoko, botala nde mai ndenge ezotanga bandeko. Hey, eh, Nzambe oyo hey, eh, botala mpe mai awa nyonso naza kaka place ya bamai. Nzambe akela ya ye mokili e eh? kitoko mpenza. Oh God, mai yango wana bokotakota, bokotakota, bomi abone, bomi abone na Henriette Kilumbu Shembo TV. Bokota kota bomi abonne yanga ba ndeko yanga famille oyo baza na ba Facebook oyo baza na ba YouTube oyo baza partout bokota kota c'est toujours l'eau l'eau c'est la vie eh. Kitokos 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 oh. Ok napesi mbote na Nadine Bola Papi Bola Angelique Omoyi na Irlande bambote na bino ya mingi mingi eza wa bino mama Ariel Kilimbushembo bye.